Bon, awa tomoni artiste 600 de Paris. Artiste, première question na ngai, nalingi natuna, balobaka yo oyebi mingi. Donc balobaka yo oyebi ebele. Ouais, Limboka Mboka, moi je connais, connais. Qu'on connaît, me connaît. Mais le père ne connaît, ne connaît pas que moi je connais, connais. Mais or que moi, je connais, connais. Parce que dans les concours de connaît, j'étais le premier connaît qui sortait dans le monde de connaît, connaît. Nga nayebi, yebi. Et je suis connaît. Et les gens me m'appelaient. Les gens me m'appelaient. Me connaît. 600 de Paris. Deuxième question na ngai, oyo na retour yo. Quelle est ton couleur préférée? On est à deuxième question Ah. na ngai natuna, ton couleur préférée. Ah, je dis mon couleur préférée. Ah bon, mon couleur préférée. Pff, bon, moi j'aime Ngelingeli. Hein. Eh, moi j'aime Ngelingeli. Yo lingaka ngelingeli? Oui, moi j'aime Ngelingeli. Oh, Quand je 600 de Paris aza makambo, ye alingaka ne ngelingeli. Ouais, donc moi j'aime Ngelingeli. Et quand je porte Ngelingeli, tous les filles m'adorent. Tous les filles m'adorent. Même Patrick de Panama, il connaît que. Et moi je l'aime Ngelingeli, Patrick de Panama. Passeport rouge, il me connaît. Il me connaît. Oh. Ah, c'est Ngelingeli. Bon, 600 de Paris, troisième question na ngai ezali: quelle est ton nourriture préférée? Wana eza motuna na ngai ya misato. Ah. Ton nourriture préférée ezalaka nini, 600 de Paris? Toyeba. Ah. Toyeba soki ezalaka nini. Je dis mon nourriture préférée. Mon nourriture préférée, moi j'aime les crousses de crème à la vapeur. Oh. Les crousses de crème à la vapeur. Quand je mange les crousses de crème à la vapeur, un peu de pimenté, un peu Ah. de sauce, un peu de rigolote, Ah. un peu de solologie. Moi j'aime les crousses de crème à la vapeur. Yango bato barabi yango ozalaka zoba ko. Ah, yo, nayobengisaka na émission na yo mpo koma omanke nga. Ah. Eh? Donc soki otoyebisaka bafrançais nga naloba yo, yo mona baventure. Tala, eli keba, keba, keba. Ah, ah, ah.